Nyonso bolandaka émission na bino ba réalité ya Kinshasa, oyo likambo bongo na ngai moko ya bino, mona mboka Miko Joli. Oyo tolobaki, émission ya ba réalité ya Kinshasa, tokobeta toujours masolo ya Kinshasa, ndenge nini population ya ville ya Kinshasa bazovivre, bacondition nini baza na yango. Mais lelo toyambeli bino moko ya bana mboka oyo azali congolais, mais azali résident na Angola, précisément na ville ya Luanda, oyo babengi na nkombo ya Mannequin de l'Éternel. Mannequin de l'Éternel, na nom oyo bayebeli ye na famille na ye ezali Serge Konde. Alors lelo tokobeta masolo mwa mingimingi oyo etali mwa politike ya mboka na biso, mpe tokozonga lisusu mwa moke na makambo etali vie quotidienne ya peuple congolais, comment azali kovivre baréalité oyo ezali koleka na kati ya ville ya Kinshasa. Tika na bada koprésenter bino ye. Fredi Sumaeli azali na nsima ya caméra, mais meka kofungolela biso moko ya mopaya oyo toyambi, auti Luanda, aye koleka na émission na bino baréalité ya Kinshasa oyo bolingaka mingi. Mpe tosenga na bino bos'abonner ebele ebele toujours na chaîne na bino ya YouTube, Canal Kin Télévision, oyo tolekisela bino émission ya kitoko boye, baréalité ya ville ya Kinshasa. Mbote na ndeko na ngai oyo totikela yango lelo, Serge Konde, oyo abengaka mannequin, mannequin de l'Éternel. Mannequin de l'Éternel, pourquoi mannequin de l'Éternel? Mbote mingi, ndeko Miko Nzoi, mpona invitation na yo na chaîne na yo. Mannequin de l'Éternel babenganga parce que bato balobaka que je suis la personne le plus aimée par Dieu. Donc moi, ntango natelemi liboso ya bato na mambo Nzambe asalelanga, na mambo oyo ekomelanga, bato babelaka Nzambe aza abomelaki ye moto. Yango bapesaka ngo mannequin de l'Éternel. Même les anges dans le cieux bayokelanga motema mpasi so bamoni, bamonaka Nzambe alinganga koleka bango. C'est ça, yango babenganga mannequin de l'Éternel. Mais Nzambe azwaka parti pris ya bato te. Nzambe aza mpona biso nyonso. Mais soki ata na bafamille nyonso, papa na mama bazalaka na mwana moko balingaka makasi koleka bana nyonso, bazalaka na mwana moko oyo azalaka lokola so bamoni ye te, bayoki motema mpasi. So aza na problème, bamitungisi makasi. So asengi eloko, bapesi ye. Eza bongo mpe na Nzambe. Eza na bato oyo lokola biso bamannequin de l'Éternel. Si on dit quelque chose à Dieu, à exécuter comme un père. C'est juste ça. Merci de bino nyonso bozomona toujours émission na bino baréalité ya Kinshasa. Nazosenga na bino bos'abonner ebele toujours na chaîne na bino YouTube, Canal Kin Télévision, mpe numéro ezali tout juste en bas oyo bozomona na 089, donc plus 243 89 55 73 299, plus 243 89 55 73 299. Lelo toyambi bino moko ya ndeko na biso oyo boyoki na nkombo ya mannequin de l'Éternel. Alors bokodécouvrir ye, tozoyeba te, bokodécouvrir ye tant que politicien to tant que motu moko aye kaka alobelela makambo ezoleka na ville ya Kinshasa ou bien na République démocratique du Congo, ou bien tokodécouvrir ye tant que pasteur. Ndeko na ngai Serge, ndeko akobetela biso. Oui, toyoki olobi mannequin de l'Éternel ezali kombo to biso bato baondima te na oyo Nzambe azosalela yo. Baomona neti Nzambe nde aponaki ozala ya ye. Yebisa biso alo, toyebele biso biso baréalité ya Kinshasa, tokoya boa tant que qui? Merci, ndeko Miko Joy. Mannequin de l'Éternel, autrement dit na nom propre Serge Kakonde, naza serviteur de l'Éternel. Il y a beaucoup de temps naservir Nzambe na diaspora, na mboka bapaya, na Brésil, na Angola, na Portugal, na Afrique du Sud. Nameki kotambola mboka wana, nasalela Nzambe. E ntango bazobenganga mannequin de l'Éternel, nasuki kaka na kozala mosali na Nzambe te, naza mpe acteur, naza artiste comédien, nasalaka basérie télévisée mpo na banda kala. D'abord nazwa formation nango epai ya Esobe oyo babengaka Ladi, Ladi Esobe. C'est mon président que je salue de loin. Ye nde alakisanga monde ya théâtre. Mais na kataka théâtre par rapport ya vie, baparent balingaka natanga. Mais na kati ya kotanga wana, esalaki natika théâtre. Après na yo voyager na mboka bapaya nde naomela makasi. Donc je suis serviteur de Dieu, je suis artiste comédien et je suis chroniqueur na bachaîne ya YouTube. Alors ti kolandaka émission na biso baréalité ya Kinshasa na Canal Kin Télévision na Luanda, émission na biso? Vraiment, eza émission tolingaka mingi na mboka bapaya, parce que toyebaka réalité ya Kinshasa na baémission ya boye. Bayebisaka biso ba vérité, parce que na diaspora tozwa basango oyo aya lobi, oyo aya lobi, mais na émission oyo balakisa biso baréalité oyo bato baovivre na kati ya Kinshasa. Nde baréalité wana esengaka, etinda mpe biso obimi na mboka bapaya, oye oyeba baréalité yango en live, en face, ovivre yango boye. Nde eloko nalingi ya émission oyo. Na Angola, partout, tolanda yango makasi e lelo naza très ravi ya kopasser na émission. Alors lelo toyambi yo na Canal Kin Télévision oyo. Tozali na bakonzi mwa ebele, na bakonzi bazogérer nga, neti ndeko Zulu azocoacher coacher nga, tobaki mingi, je suis funa, azocoacher ngai. Ozwi chef direct na ngai Debutu oyo azotia toujours mayele ke émission na biso Baréalité ya Kinshasa ezala mpe. Biso awa tozali na esengo mingi ya koyamba yo kouta Lwanda. Mpe na introduction na yo obeteli biso otamboli na mboka ebele ebele, mais tozonga nanu na mwa vie actuelle ya biso awa na République démocratique du Congo. Oyo ville ya Kinshasa, odécouvrir yango ndenge? Bon, nde naza na mboka na ngai, ville ya Kinshasa, nakuti mwa changement ebele par rapport par rapport ya vie sociale. Et puis na baépoque oyo biso toke baangola, totikaka bamituka mosusu na Kinshasa etambolaka bidon ya essence likolo. Wana moto aosala taxi, mais bidon ya essence eza likolo. Wana ezali bakota bacango. Non, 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 non. Banzele o Maluku nde ezalaki bongo. Même na Kauka, na Yolo, totika bataxi ya bongo, chauffeur asimbi bidon libanda, bazokumba, azobula. Mais lelo nakuti baketch eza na Kinshasa, nakuti mwa évolution ezali, malgré vie sociale nakuti yango eza trop cher na Kinshasa. Vie sociale ya trop cher, kolia, kofuta ndako ya Kinshasa, c'est trop cher. Mais nakuti mwa évolution ebele, baimmeuble ekomi ebele oyo tobenga bandako ya étage, oyo natikaka te na baépoque na ngai, ezalaka mokie. Mais tokuti yango lelo na bacommune ebele, na baquartier ebele, omona bandako étage ezotongama, c'est-à-dire évolution eza na ville ya Kinshasa. Évolution na oyo omoni par rapport à Lwanda, ndenge ovandi na Lwanda, otamboli Lwanda, otamboli Brésil, otamboli mboka mosusu? Afrique du Sud, Portugal, Mozambique, Zambie. Mozambique, Zambie. Botswana. Oyo otamboli wana, na ndenge oyela Kinshasa lelo, meka obetela biso nani par rapport à vie sociale ndenge okutani nango kuna na biso wana Kinshasa, différence nango eza nini? Bon, biso na Angola précisément, parce que eza siège na nga navandaka na Angola précisément, vie sociale eza mieux par rapport à Kinshasa. Eza mieux na Angola, bateke eza très bien, mais eza mieux par rapport à Kinshasa. Pourquoi? Parce que na Angola eza na ndako oyo okofutela 50 $, na bacondition ya bien, na baquartier moko mpe eza ya propre, ya bien. Mais na baquartier ya bongo awa na Kinshasa, ndako ya bongo okofutela yango na ba 400 $. Neti na bacommune? Bon, lokola bamatonge na biso ya Kinshasa oyo, soki bamatonge ya Angola, na Balwanda, na baquartier tobenga lokola Kasenda, ya baquartier moko eza lokola matonge awa na Kinshasa, baquartier lokola Martyr de Kifangondo po tobengaka Marte, parce que bana Angola bazolanda nga, bayebi. Eza na baquartier lokola Bacasquel, eza na baquartier lokola Popular, eza baquartier moko eza propre lokola matonge 20 mai. Mais omona ndako ya deux chambres, salon, cuisine, toilette, okofuta yango na 50 70 $. So ofuti plus, c'est 80 $. Mais awa déjà na bamatonge, Limete, 20 mai, mpo ozwa ndako ya deux chambres, salon, toilette na kati, je suis sûr que plus ou moins 350 à 400 $, yango baprix oyo naokuta awa. C'est ce qui me fait mal. Sikoyo yo moko, so oye oyo ovivre yango na kati ya ville ya Kinshasa awa, okutani na biloko ya bongo, nini oyoki koloba bakonzi biso? Parce que bakonzi na biso bango balobi ke bagarantie bato bakofuta ba 3 mois, mais lelo bato bafuta bagarantie ba 10 mois. Parce que lobi na Lwanda kuna ezaka ba 10 mois. C'est ce que j'ai toujours dit: ce ne sont pas les bakonzi ya mboka kaka nde babongisa mboka oyo ya Congo. Moto abomaka Congo eza Congolais. Congolais, même na mboka na biso bapaya, aoya akuti ndako na valeur ya 50 $, aye ayebisi mokolo ndako: "Ngai na kopesa 70 $." Directement mokolo ndako achange prix ya ndako na ye, awelela 70 $. So moto apesa 50 $, bazongiseli ye. E na Angola tofutaka précisément 6 mois ya garantie, mais Par mois ofuta lisusu te, okozela oconsommer garantie no ya 6 mois, après orenouveler 6 mois. 6 mois ba maison commerciale ou bien ndako kaka motu fo avanda? Ndako normal oyo mpenza ya individu nde tozala na balopango na biso, batongi bandako awa, moto azolese ndako na ye normal, mais opeta garantie no ya 6 mois, oconsommer 6 mois, après orenouveler 6 mois. So oza nango te, otiki ndako ya bato, okei. Contrairement awa, gouvernement aloba 3 mois, mais Congolais asengaka 10 mois. Nga mo nde naza boye depuis na ye. Heureusement, on a des familles ici oyo toute bandako, parce que nazoluka ndako ti sikoyo nano nazwi ndako te. Pourquoi? Parce que bagarantie eza kaka 10 mois et puis bacondition ba eza yango te. Donc c'est ça inquiétude oyo naza nango mpenza na mboka Congo. Alors tomeka moko kokende todiembela mwa moke na masolo etali mwa politike ya mboka na biso. Totoki komona chef de l'État asalaki mwa déplacement na ye moke ya kokende na hotel Nations Unies, oyo bakenda kokende na conférence wana, oyo bazalaki na moko ya bandeko na biso ya pays voisin na Rwanda kuna, oyo Kagame azalaki. Bandi badiscours na bango, mokonzi ya mboka na biso alobi ke non, soki lelo RDC tozokoma baproblème, babutula biso baprovince biso mosusu bagana, eza grâce ya Barwandais. Donc Rwanda nde azomenace biso à chaque temps. Alors na suka na moi bato bayomona moto alobi kuna na discours wana bongo, mais ye moko mpe président ya Rwanda alobi ke problème ya Bacongolais eza kaka bango moko na bango moko Bacongolais. Toye kuna chef d'État par rapport à discours na ye, mais bayambani lisusu na ndeko yango, bakangani lisusu bafoto, bamemi lisusu esika moko. Est ce que on ekomi mascarade to nini? Ndeko na nga Miko Nzoi, nakoloba eloko moko, eza naloba mokuse. Chef de l'État na biso, le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na tozomona biso bato toza libanda, tozocomprendre ke azoessayer kosala baeffort mpo azwa basolution ya bamakambo ebele ya baguerre ya Est, ya makambo ebele. Mais tozocomprendre mpe ke bandeko na biso Bacongolais nde bazotrahir mboka na biso Congo. Bauti kokanga général mo dernièrement, Raf, batangi ye mpe na bakombo ya bato bazotrahir mboka. Général bakangi ye, c'est-à-dire Congolais azotrahir mboka na ye Congo. Soki le président de Rwanda, président Kagame, alobi ke Congolais nde aza na problème na Congolais, moi je trouve ça normal. Président de la République alobi clair ke Rwanda nde ezodétruire biso. Oui, na point nini Rwanda odétruire biso? Rwanda ye na RDC akoti, atondi na mboka na biso. Barwandais batondi, bakomi kocréer baconflit entre Congolais na Congolais. Bakuti Congolais sans esprit. Moi j'appelle Congolais, il y a des fois nabengaka Congolais sans esprit. Comment obenga Congolais sans esprit? Congolais azoluka, Congolais azobunda, Congolais azoluka na motoki na pasi, Congolais azoteka mai, yo obenge sans esprit comment? Koluka mbongo mpo vivre eza kozala esprit te. Kozala esprit, faut défendre mboka na yo. Congolais même na diaspora, na bamboka na biso ya libanda, bamakambo ezosala na mabe ebele oyo ezokomela biso Bacongolais, eza bandeko na biso Bacongolais baolukela biso yango. Ozomona Kagame azoprofite na buzoba ya Bacongolais. Moi je suis Congolais de père et de mère. Kagame azoprofite na biso Bacongolais likolo ya buzoba ya Congolais. Ayepa oyo alobi sala ndeko no boye, azwi mwa mbongo, atie en jeu, asali ndeko ne boye. C'est-à-dire Rwanda azoprofite na faiblesse ya biso Bacongolais, c'est ce que je peux dire. Or soki biso Bacongolais tozalaki uni, makambo elingi esalama te. Lelo tala makambo esalami na mboka oyo nini, bauti kokatakata bato kota Mai Ndombe kuna, province moko bakote kuna, bakatikati bato. Image wana ezosala biso mpasi, mais eza conflit ya Bacongolais. So otali yango mpe, eza conflit ya Bacongolais. Mais ekozala conflit Bacongolais, mais bainfiltré bazali oyo to mosusu bazobanda eloko yango. C'est ce que je dis, bainfiltré bazoprofite. Mpo ndeti nga boye, ndeko na nga, nazwi biso vérité, nasimba na munduki te na vie na nga, mais nga so opesi nga munduki, nasimbi munduki, namoni Paul Kagame azoleka, na obete masasi, na obete masasi, na obete masasi. Bazoprofite na faiblesse na biso Bacongolais. Soki biso Bacongolais tokozala fort, Congo Congo ezala toujours uni, ndenge honorable son éminence maître Kasi azoloba Congo uni, asali parti na ye Congo uni. C'est-à-dire, c'est ça ce que nous voulons, les Congolais. Nous voulons un Congo uni. Pour Congo ezala divisé te, nous devons pas laisser amener o euh, kozala euh, bamema biso na makanisi na bango ya bato ya libanda ya baoccidentaux na barwandais. Bazo profiter na faiblesse na biso ba congolais, biso ba congolais on est trop faible. Ndeko Christian Kabulo, Christian Kabulo alobi Miko Ndjoli meko atunela biso ndeko wana na ndenge azoloba ke eza faiblesse na biso ba congolais. Christian Kabulo azolanda biso abi tuna ye Serge azoloba ke eza faiblesse na biso ba congolais. Ntango ba congolais bato bakendaki ti na frontière ya Rwanda omonaki yango te? Ntango policier na biso moko alongwe Est ti akeyi akoti na frontière ya Rwanda a massacre pe kuna oyo abomi lelo tolinga tobenga ye pe hero parmi les heros totia pe ye omonaki yango te sikoyo alobi natuna yo Christian Kabul alobi tunela ngai ndeko Serge est-ce que po azoloba ke congolais eza ye moko moto oza na petit peuple mpe eza na baoyo bazokamba biso. Merci ndeko Miko Nzoy. Po petit peuple asali mosala na ye emonani. Petit peuple azosala mosala na ye, mais petit peuple pe aza azomema na, na ba mopepe. Lelo petit peuple pe akoma koleka na TV azoloba tolingi papa Kabila alimbisa biso zonga. Abosani nde ba souffrance nyonso alekisaki. Lelo petit peuple azobelela na nzela. Tolingi Kabila azonga. C'est à dire petit peuple aza na part na azosala ya bien, aza pe na part na mabe azosala. Petit peuple aza so basaleli ye polo alati, ake agangi na TV alobi. Bapesi ye 5000 francs, 10000 francs, ameli mwa sucre ake na TV alobi. Mais azobosana souffrance oyo eza éternelle, oyo ezowumela. Souffrance oyo eza continuelle. C'est ça le problème. Ba actes oyo olobi esalami na ba tozo condamner ba actes ya bongo nde ba Rwandais ba attaquaki soldat na biso tozo condamner yango oui mais petit peuple pe aza na ba erreur azo sala. Or gouvernement na biso bakomi comprendre que petit peuple aza manipuler. Gouvernement osala nini? Osala nyonso te. Gentiny Ngobila que je salue de loin mon gouverneur le premier citoyen de la ville Gentiny Ngobila Mbaka son excellence. Mais atie kini bopeto awa ti. Mais tala nde bato bazoboka ba bidon ya mayi na ba kalamu. Batie ba tracteur ezobimisa ba ba salite na ba mayi na biso ya kalamu na ba rive na biso ya mike eza awa. Mais okomona babimisi salite lelo lobi salite ezongi. Bato bazolela ba inondation comme na Kinshasa pourquoi salite qui crée ba salite wana c'est le petit peuple. Le président Gentiny, le, pardon, le gouverneur Gentiny Ngobila Mbaka atie ba moyens en jeu pour la Kibopeto. Mais Congolais nde moko azoboma mboka na ye. Congolais alingi alingi toujours salite. Je ne sais pas soki ezalaka kindoki, soki eza mpe koloka toyebaka te. Congolais azongisaka esika bobongisi ye abebisi. C'est ça le peuple congolais. Même na mboka na biso bapaya kote tofandaka, nazo saluer bana Angola bazolanda nga. Eu vos amo muito. Eu estou aqui no Congo Democrático. Estou a falar do meu país, estou a explicar as realidades do Congo Democrático. O povo do Congo não sabe respeitar a terra dele. O povo do Congo faz as coisas assim, depois fala que o governo que está a mandar, o governo que está a fazer. Isso é o povo do Congo. O povo do Congo está fora daqui, está fora do Congo. Tenta mudar da maturidade. A tua maturidade tem que mudar para que este país possa avançar. Omoni wana wana vraiment ozokela biso na mwa mosika mosika vraiment makasi tandis toza na kote wana te. Lelo ozoloba yo ovandi kuna na Luanda, omoni bino ba diaspora bino moto bozoboma ba congolais na yo moto ozalaka na libanda okomi lelo diaspora na biso bato tozalaka awa banani basenga ebele? Bon, répondre na question na ngai. Bato basenga ebele par rapport à quoi? Faut expliquer nga. Tovanda boye nabenga nalobaki ndeko na ngai aa mama malade, ndeko na ngai aa pina bientôt rentrée scolaire bana baokei classe te, ndeko na ngai awa tosouffrir mpo bakatela biso mai na courant, mais courant bato bamona yango à chaque temps te, donc bakozwa yango 30 minutes eke après 3 heures 4 heures 5 heures du temps eye ozonga, mais facture oyo eye eza au-delà. Yebisa ngai. Na ba annee anterieure ezalaki na Congo makambo ebanda kosalama, bato ya Congo banda kosenga mingi na ba annee anterieure. Mais je vous dis vrai, navanda libanda ekoma ovandi na agence mpenza boye eza pasi mpo mona bato batondi bayozwa bayotika ba code ke ekende na RDC. Nakoma komona Congo azotinda mbongo pa Angolais, pa Congolais oyo aza na Angola. Bakode ekoma kouta Kinshasa mpe ezokende. Parce que même na Angola bozomona na crise ezali, crise ezala na RDC te, c'est ça oyo peuple congolais azobosana, crise eza crise mondiale. Même na Angola bato bazolela papa. So remarquer lelo ebele bato ebele bakimi Angola bazongi Kinshasa. Eh, Kinshasa ozomona okoki onyokoma no mais so oza mpe mwa têtu omonaka obimi eh. Mwa circulation mpe ya mwa mbongo ezomonana malgré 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 mais condition même ndenge na Angola vie sociale eza moins cher mais circulation mbongo eza te. Bandeko na nga baza kuna bayebi na minute oyo circulation mbongo eza te. C'est-à-dire Congolais azolela ye moko te, même bamboka ebele bapeuple ya libanda mpe bazolela. Mannequin de l'Éternel, tomituna na nanu mpena nayebi te soki oyeno kaka neti ozala na problème ya bakinois to ya bacongolais. Bon, nalingi kaka Congolais c'est mpona comprendre te. Congolais comprendre que souffrance eya partout. Na minute oyo même na France, bana na nga bavanda na France na mama na bango. Je suis père de plusieurs enfants na oloba nombre te, nyonso ba libanda, mais mama na bana na nga benga nga chaque fois ba loi ebele ezo changer du jour au jour. Moi ba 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 avantage oyo bazali nango comme ba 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 immigré, ba immigrants baozwa yango lisusu te, même mondele akomo changer je parce que makambo eza su ndenge ezalaki kala te. Obi bana ona mwasi to baza libanda? Oui, baza na France, na Paris. Obimisa bango na RDC to na Angola? Nabimisa bango na Angola. So ozalaki na RDC, tokita lisolo réel, tosolola vérité. So ozalaki na RDC, olingi oza mokoki obimisa bango? Mais na Kinshasa mpe bato bazovoyage butu moi. Natuni, père de plusieurs enfants, so ozalaki na Kinshasa awa, okobimisa bana wana? Miko Nzoyi, oyebi ke nga nalongwa Kinshasa oyo na 2003. Ozokendanga mosika. Te, nazoyebi biso na elongo eza vrai. Nalongwa Kinshasa na 2003. Na 2003 ntango nalongwa Kinshasa, na ndako ovanda deya naofutela, ndako ofutela, nazali mineur de date, mineur ya age. Nalongwa Kinshasa, nafutela ndako, nakenda Angola. Famille etindanga te, bafamille nanga baolanda ngai, baprof Sylvain Bukasa bazolanda ngai, bacommandant Papi Kupa baolanda ngai, bayebi ke ndeko na bango abima Angola na frais ya famille te. Je travaillais, nazali 17 ans, 16 ans. Lelo omona bana 17 ans, 16 ans ngo bavandeli babombe, bavandeli babiloko mosusu, bavandeli badistraction, ozolanda. Mais ce n'est pas que charge nyonso wana tolatisa yango gouvernement. Non, mon frère, toza na part na biso comme population ya kosala mpe makambo. Nayebi ke naye na chaîne oyo mpe ya chaîne oyo mpe eza chaîne ya makambo nde nazoloba boye mpe oyo mpe eza chaîne ya makambo, mais toloba réalité oyo eza sur le terrain. Mais na réalité sur le terrain, ndenge omelaka ntina Angola eza ndenge oyo okuti bandeko na biso bamela ntina? Ah, banga Nzambe. Miko, Miko, tika olukaka baproblème na bakinois. Natuni yo, banga Nzambe, ndenge odéjeunaka na ntongo na Angola na bandeko na yo kuna, ndenge oyo okuti bandeko na yo sikoyo na mboka na yo mpesi bakunda mokulu na yo, odéjeuner ndenge moko? Eyaka question réponse. Bon, eloko mosusu eza culture. Natuni, eza question. Eza culture, papa. Angolais famille biloko ozali na culture amela ti te. Biso tokola na bafufu olala na baloso ya mafuta mbila, tokola biso baculture wana, tomesana na bati te. Nake na Angola, nayokuta culture moko boye congolais aza nango ya kodéjeuner na ntongo. Il faut maki ezala wana, baboudin eza wana, baviande, basaucisse, tututu evandi wana na mesa, mwa lipa moko. Ah, congolais azwaka tali lipa monene boye na mai atia rouge, ameli. Mais nazokondane. Mpona yo nyonso, social na Congo eza bien? Congo, social na Congo eza bien te, je le dis clair. Mais toomona volonté au gouvernement eza nango, ezolakisa mpona ye me kosala quelque chose. Namoni basalaire ya baenseignant mata, namoni basalaire ya basole mata, eza esu ndenge ezalaki na se te. Oza conscient na makambo na oloba. Na budaka na kaka caractère oyo depuis bazwi biso mboka ekei, baenseignant baza kuna bakomozwa 500 $, bafuti bango une année. Bongo yo oyo ya ngai awa ofuta soki 320 000 francs, mais na baimpayés bino. Il faut koyeba ke mokonzi ya mboka, je salue le président Antoine Félix Antoine Tshisekedi, aya kokuta mboka dans le chaos. Aosala de son mieux mpona abongisa makambo. Soki toza bavrai Congolais, nous devons soutenir le chef de l'État. Par rapport? Par rapport ya bainitiative oyo aza nango lelo, toza na baprojet ya ba 145 territoire et puis batravaux esi ebandi, tozomona yango. 145 territoire et après banda oyo banda na nyonso liboso. Bon, oyo ebandaka liboso, bandeko na biso ebele bautaka Poto, bayaka mpo batravaille, basunga chef de l'État. Malheureusement, basungi ye te. Oui, je suis conscient. Ndenge yo oyo olobaka contre bacongolais. Te, nga naye contre congolais te. Moi, j'aime mon pays Congo. Oyo ata enzuluki Congo, oyo ata ekomi mwindu, molili, ngai nazalaka congolais, na ochange identité na nga te. Je suis congolais et je resterai congolais et j'aime mon pays Congo. Yango moi natiki yango na ye nanu mikolo awa. Natala soki otali émission mona osala samedi na maître non, maître Joël Kunanga. Maître Joël Kunanga aza maître avocat. Na osala émission, ocomprendre te naza na souci ya peuple congolais. Toye kaka te mpo toprofite na Congo, mais toye mpo to réparer ce qui était détruit. Notre pays était détruit. Non, tuna biloko oyo jusqu'à présent ozorépondre nango te. Nayebi ke mambo ebele mpo kokata onga, nazoloba kokata yango. Te, nani eloko na kokata te. Nayebi kokokata. Oyo eza baréalité ya Kinshasa. Toza wana na kati ya ville ya Kinshasa, toza mpe na ville oyo tozosolola, mais na biloko na otuna moko moko ozorépondre te. Natuni yo, chef de l'État, nini oyo esi aréalisé avant projet ya 143 territoire wana oyo tozala na oyo nano abandaki avant, esi aréalisé nini? Oyebi, biso tobanda kobanga kokota Makala. Nakoti Makala, nakoti na avenue Elengesa, j'espère, e macadam ekoti ti likolo. Bandako ezalaki 15 $, 10 $, ekomi ba 40 $, 35 $, 50 $, mpo macadam ekoti. Macadam, mboka wana Mobutu alakela yango mabe. Toyebi Makala wana, bana Makala baolanda ngai, videlo azolanda ngai, amona Makala. Bana Makala balela prince macadam ekota pendant combien d'années? Banda ta Mobutu. C'est le président Antoine Félix Tshisekedi ndenge ayotia macadam na nini wana. Tomoni président Gentiny, le gouverneur, pardon, Gentiny Ngobila Mbaka. Tomoni Kimbo Peto nde bazobongisa. Tomoni batie baje ya bana na balimete wana nyonso. Ozomona ke makambo ekende bien, papa. Tondima ta ya mokie po to oyo omona ya monene. Congolais alali nzala, mais totongi macadam. Omoni makambo ya kolala nzala, papa, nyonso elongwa malembe malembe. Eza na bainjustice oyo gouvernement faut ebongisa. So ekangi bainjustice wana nyonso, ebongisi bongisi yango, bomonaka social ya Congo ezala kimia. Lipa 200 ebongi po nzela ebongi. Bato oyo bazalaka oyo basalaka, bayaka na biloko exporté, baza majorité bato ya bagouvernement oyo elekaki. Bakangikangi babiloko na bango mpona baloba ke notre président Félix Antoine Tshisekedi aotravaille te. Toyebi bajeune nyonso esalama. Même ngai nde naoloba boye, nayebi ke je dis à mon président: attention, attention, attention! Bato ozolia na bango, ozovanda na bango, baa bandoki. Bandoki baza pembeni ebele. Nzambe asunga yo, ofungola miso na bonne volonté oza nango. Kongo eyoke liboso. Injustice eza ebele, badétournement ezoleka ebele. Ce n'est pas chef de l'État abimisi mbongo, mais bato balia yango. Nakoki eloko? Tuna ngai, naza mpo na yo. Bato olobi balekaki wana, na bakonzi balekaki wana, ntangi ata moko aza na boulangerie a na ville ya Kinshasa? Ntangi ata moko aza na chambre froide a na ville ya Kinshasa? Bakozala na boulangerie te, baza na chambre froide te, mais bango nde basalaka ke farine ekota na mboka, bango nde basalaka ke poisson ekota na mboka. Bakangi-kangi bisika na bango, bamatisi matisi babiloko mosusu na kanai ebele. Nakotangaka nkombo te, po mboka ekomaka so lobi bayola ndeti biso bakangakanga biso pambapamba boye mabe mingi. Bato ebele bakangikangi babiloko na bango mpo bacondamner chef de l'État. On est conscient, toyebi bango, mais kala te awa Nzambe akoconfondre bato. Biloko yango bozoloba, kombo nango eyebani te. Biloko ya bato yango cité, ntanga yango. Omoni, batangaka nkombo ya mutu boye te. Te, mutu te, mais biloko bozoloba. Mais c'est ce que j'ai dit: farine ezokota na pasi, mape omata te ndenge. Soki tolobi pain Victoire, farine ya pain Victoire, bango baza na nini yango ya farine? Toye mapa, mapa ya bango moko. Ndeko, esalamaka te. Eyebani. Esalamaka te na Kongo, euta libanda. Boulanger après victoire eza basala. Oui, mais ba farine euta libanda. Po ekota na mboka na biso euta libanda. Bakokanga ba bateau na bango, bakangi ba biloko ebele po babwaka libabe na chef de l'État, baolonga te. Sikoyo gouvernement biso ezanga nini kasi? Gouvernement na biso ezozanga ba courageux na bato baza très honnête. Ba courageux baza ebele. Non, c'est ce que je dis. Bato baza très honnête. Tozobosana ba courageux baza ebele. Moi na ville ya Kinshasa en dehors ya ba courageux oza na ba licencié, oza na ba gradué oyo basilisa classe lelo bango nyonso soki na macadam awa bango baza na ba cabine, bango ba changeur. Olobi bien. Mpona pasi. Na ba licencié na ba gradué oyo mpe baza na gouvernement, bango nyonso wana bazoyibayiba. Et la majorité eza bino ba diaspora. Bato ya mayele. Otemela bandeko na bino ba Congolais. Papa, bato ya mayele nde babebisa mboka oyo. Je le dis, je le répète. Les gens qui parlent beaucoup de français, nga kutu français wana elion bien te. Moi je parle plus portugais par rapport à temps oyo nalekisi na Angola. Bato ya mayele ya ba français milayi bazo compliquer biso ba mots difficiles na ba informations tokoki ko comprendre te. Basalisa biso ba émission mangala boye nde tozosala na réalité ya Kinshasa, ba réalité ya Kinshasa boye nde ndeko Miko azosala. Po peuple congolais a découvrir ba réalité na ba vérité. Basalisa biso ba émission ba français, ba français milayi ya makasi. Yango wana heure moko boye natala pe Boketshu boye, Boketshu premier pe boye nalandi ye pe boye. Heure moko boye mwa 10% ya raison pe napesaka ye. Bato ya mayele nde baobomela biso Congo oyo. Notre président il faut azala très prudent. Bato ya mayele nde baboma Congo oyo na ba français na bango ya milayi. Nanu motuna moko na kotuna yo, loba na ngai naloba yo verite. Est ce que soki natuni yo motuna moko oyo e touche motema na yo, okozala capable ya koloba na ngai verite? Naza mutu ya verite makasi pe nakoloba no verite. Nalobaka verite. Bosolo nionso. Merci na Le King Kinjoli depuis Allemagne oyo ozali kolanda emission na yo ba realite ya Kinshasa. Motema ya mama Esperance Nouveau ezonga mwa mapasa mama na Anita Njoli mpe baleki na ngai Guy Marc Njoli na Marie Njoli. Bon retour à Sophie Njoli de retour à Paris azosala séjour na ye na Kinshasa bientôt ozomona ye na Londres. Olandaki ndeko Zulu ndenge azwaki temps ya kosalela ye exclusivité ya par rapport ba activité na ye oyo ayaki nango awa koya kosunga ba orphelin. Tolingi ba Congolais bongo. Congolais ozalaki libanda oye pe na Kinshasa olobi te nake otala bana oyo bazo niokwama, bana oyo bazo souffrir lokola Sophie Ndjoli ndenge asalaki deplacement na ye akeyi atali ba orphelin apesi bango ba cahier apesi bango ba sac azongisi ba oyo makoki ezali te ya kozonga kelasi bazongi oyo to mosusu meme gouvernement na biso ou bien affaire sociale na biso toyoka kaka ministre abimi ministre affaire sociale mais mosala asalaka toyebaka te soki asalaka nini soki akendaka wapi soki azalaka wapi congolais azo souffrir na place wana motuna na ye natuna yo mais ezala kaka verité depuis oyo Kinshasa tozali na bagouverneur baleki ebele ya ba Jacques Munda ba Jacques Mundu ba ya André Kimbuta lelo toza na gouverneur de la ville Gentiny Ngobila Mbaka na mosala azosala tant que yo diaspora bakosela nzambe makambo te loba nde verité sur 10 okopesa combien? Bon, nakopesa ye kobuka lokuta te mpo oza mosali na nzambe. Ye nazoloba po question otuni nga papa na nga Theo Mutambayi oyo nabengaka ye Mutambayi de luxe atuni nga question ngo abi na nga abi omoni ndenge nini Kinshasa ngo gouverneur azosala nini nayebisi ye nabi sur 10 na oyo azosala akomi deja na ba 6 na ba 6 donc c'est déjà il dépassé déjà 50% donc akomi deja na ba 6 na lisungi ya peuple congolais akokoma mpe na 7 8. 6 wana opesi ye par rapport à nini? Par rapport ya ba makambo ebele oyo azosala na mboka oyo aza. Oyo curage eza te akosela ndenge aovele makambo tata bato ya DPK avandi kuna ozela mbongo basali ya mosala eza te nde yango wana opesi ye 6. Ndeko na ngai. Salongo ba policiers balekela biso olie salongo esalama me bamama baoteka baoluka mwa tomati mwa litungulu mpo asombela mwa mwa uniforme mwa cahier na sur 10 yo pesi ye 6 mpo ba policiers bakoleka bapesa bango ba 500 francs 500 francs mais salongo esalami. Je crois tracasserie ya ba policiers. Tracasserie te, eza salongo. Balobi salongo. Tracasserie ya ba policiers. Naza na salongo. Salongo. Na salongo. Mais na temo na sur 10 na salongo policier alekaka azwi ne 500 francs. Oyo ke mama wana avandi na ye wana, ata bokini saleté, eza na problème te. Oyo eza na service moko te. Est ce que oza sûr que gouverneur ayebi makambo wana? Oza sûr que notre gouverneur ayebi makambo wana? Ayebi yango te. Oyeba olifo ala kumba. Makambo ya la police, po totuna général Kasongo, que je salue de loin. Je ne totuna général Kasongo. Dernièrement, tozali na commandant Karl Lewis ya district ya Funa, alobi makambo oyo eya mambo ebele, esama tracasserie, eza batracasserie ya la police na nzela. Même ye mon cher frère ayebi yango te. Karl Lewis, commandant Karl Lewis ayebi yango te. Général Kasongo mpe omona na biso ayebi yango te. Gouverneur ayebi yango ndeni yamba la police, c'est avec la police. Merci na bino bolandi toujours émission bino baréalité ya Kinshasa. Bozwa temps bos'abonner ebele ebele. Biso ape tokomi na biso déjà mwa pembeni na suka ya émission ya bino baréalité ya Kinshasa oyo bolingaka mingi. Merci na le jeune maître élégant oyo abengi maître Conchito depuis Paris, motema ya mama Alia. Merci na bino nyonso oyo bolingaka émission na bino baréalité ya Kinshasa. Merci na ndeko Serge oyo toyambela ya bino. Tolingi tobeta bina mwa mingi masolo ya Lwanda na ville ya Kinshasa, mais namoni c'est comme si tozokende nango, mais yango tozokoma, yango neti tozokoma te. Natunaki vie sociale ya Lwanda na oyo ya biso ya Kinshasa. Bima olobi bien ke ya Lwanda eza mieux par rapport ya biso ya Kinshasa. Tant tozongi, toyei na motuna ya suka mpo toclôturer na ye vie politique ya mboka na biso ya RDC. Ozwa yango ndenge libanda? Vie politique ya mboka na biso RDC, tozwaka yango lokola tozalaka na bato mo baya na politique mpona bavimbisa mabumu na bango, batonga bandako na bango. Même les opposants, même ceux qui sont au gouvernement, bayeka mpo batonga bandako, baimmeuble oyo tozomona, bazotinda bana bango baotanga na baintérieur, na baextérieur, pardon. C'est ça. Donc vie politique na biso ya RDC eza lokuta makasi. Bon, politique mpe ezalaka lokuta nde balobaka mwango politique, mais ya biso oyo politique na biso, kimoyibi eza makasi. Moto azosenga, azoba soki botie nga na place wana na kotravailler, mais soki botie, ayibi. Bato bazoyiba baza mindele te, parce que lelo ekomaka les occidentaux, les occidentaux. Moto azoyiba aza occidentaux te. Basali projet ya Victoire, moto abanda projet wana azwa mbongo, alia mbongo, akima, azonga Belgique. Basali projet moko quelque part, moto abandi projet wana, mwana poto congolais, azwi mbongo, akimi, ake poto. Mais balobaka non, toye, toye kotonga, toye kosala na mboka. Donc vie politique na biso ya Congo, c'est des mensonges, c'est des aventures. Yango na bato mayele ya Congo nde bazoboma mboka Congo, bazoyiba bamillion, bazodétourner. Salaire ya baenseignant otangi awa, ya badéputé otangi te. Salaire ya badéputé na Kinshasa? Opesa bana na yo mayele, aozwa un peu, mais moto ayeka qui sont pour, qui sont contre, aozwa bamillion. Ndeko na ngai, nakoyebi biso vérité: salaire ya député na Congo eyalaka salaire ya mokie na bamboka ebele ya Afrique. Un député na Angola gagnera 50 000 $. Vérifier information, un député na Angola gagnera 50 000 $. Badéputé na biso ya Congo bagagnaka plus ou moins, so na bosani te, c'est 11 000 $ na ba 21 000 ya lokuta oyo. Nalanda Fayulu, mambo ya 21 000, ndeko Eliezer aboyaki yango. Ndeko Eliezer alobaki akorépondre soki batie débat na motu moko ya Fayulu. C'est que alingi aloba déjà ke andimaki mambo ya 21 000 te. Mais député na biso azwaka miette, malgré eza distancié makasi na salaire ya enseignant. Oui, c'est ça aussi la raison, hein. Salaire enseignant eza très moke, parce que na Angola, enseignant azwaka plus ou moins 500 $ si je m'abuse. Eza mwa moke, mais Enseignant baza na bana batangaka, enseignant bafutelaka ndako, enseignant baza na famille. Mwa miette wana zu est-ce? Bon, par rapport emati mwa ndambo quand même. Coup de chapeau à chef de l'État, amati sango mwa ndambo. Akokofuta ngo ndako, abatali mpe vie sociale ya bana. Mboka euti na crise nde nayebisaki yo, mboka euti na baproblème. Crise ya 2017 2018 na crise ya 2022, différence? Elomona olobaka ebebisa bacongolais libaku. Pardon, crise ya 2017 2018 na crise ya 2022. Mais ntango ozotravailler na bato bazobloquer bloquer yo, crise ekomata to ekokita? Ekomata ti bato bazalaki bamema ya crise baye na pouvoir en place, bali obloquer bloquer makambo, mais crise ekomata, ndeko na nga. Et puis nazorappeler bato eloko ekobetisa bato mabaku le Président honoraire Joseph Kabila Kabange. Mon frère Serge. Bomonaka ye kaka mabe, mais entourage nde nde ezala mabe. Moi j'aime ce monsieur là. Nani garant de la nation? Ah, c'est le président de la République. Oh, mais il ne fait pas tout seul à travers na bato. Bien sûr, abimisaki gouvernement ba warrior. Ah. Gouvernement ba wacho. Bango basalaki Kabila, Joseph Kabila, mon président, je t'aime beaucoup. Mobali, molongani ya maman Olive Lembe, basalaka ye makambo na ba entourage, yango basala président Félix. Les entourages là, ba mwa mauvais bato yango mpenza. Mais, mais côté gouvernement, mpe baolobaka eza bango côté kuna baosala bozi. Kasi bato yango mpe ya kala bazonga ezongaki baosala na chef de l'État, toyebi yango. Congolais nyonso ayebi yango. Soki oyebi mwana ndeko aza moyibi, ayibaka, bakanga ye trop, asalaka ba desordre trop, aza kuluna, est ce que yo otie na ndako na Moto mpe abongolaka motema ti. Lokola mosali na Nzambe nayebi ke moto mpe abongolaka motema, akobongola mpe motema na otie na ndako na nga comme pasteur je le dis. Et comme analyste politique, Bien je peux sûr. dire aussi qu'un politicien peut changer. Bien sûr, otie na ndako na yo, est ce que ozalaka ba réserve te envers ye? Oui, nazala ba réserve yango omoni mpe chef de l'État azokangisa kangisa bango, bazokangakanga bango, c'est ça déjà ba réserve ti. Ya kala tanda oyo bateko bakangi mutu moko asali boye, mais ya lelo mpenza bazokangakanga bango nde bakosaka président oyo aleki, bakosa Antoine ti Antoine te, notre président Félix Antoine aza têtu. Ba deboulonnement ezo salama ko deboulonner bango makambo eko changer. Kuluna na ville ya Kinshasa ba ko deboulonner te pourquoi? Makambo ya kuluna na ville ya Kinshasa nakoma mona yango lokola eza problème politique. Eh, nakoma mona yango lokola ba sabotage moko boye. Kuluna bimi na ye, kuluna alekaka ne na TV te, alekaka na ye na assemblée te, alekaka ne na Sénat te, aza pe ministre te, ekoma problème politique ndenge nini? Ye abimaka na ye kaka na poko akata moto machette. Okozwa problème politique comment? Bakanga bango batika bango po nini? Masolo ya politique oyo ndeko na ngai ezala mwa matata. Bakokanga yo na kuluna na police batiki na bango kuluna yo otikali na cachot eh. Oyo abiki yo na mosusu mwa amande ekoya mais kuluna famille babwakisa ye nayebi ke na oyo akotondisa prison pamba baza wana nzela misusu bakimaka na bakenda na babilanga bazonga lisusu. C'est un problème très politique là. Naza penza mieux placé te pona répondre na. Merci maman Nancy oyo olandaka émission na yo toujours ba réalité ya Kinshasa maman Nancy. Ah na pesi pe mbote ya maman Nancy, azo sala kaka bien kala te awa avant nasala émission oyo aza très gentil, je te salue. Merci na maman Nancy Beya oyo ozoyambaka toujours ba invité na biso avec impact na idéologie maman Nancy Beya motema ya Cap Bertin oyo ezolengela lengela toujours mama na biso azala azalaka wana abokolela biso bebe na biso bebi na Berto nde tolingaka bango mingi. Merci na bino nyonso bolandi émission na bino Variété ya Kinshasa. Merci na Clara Pukuta motema ya Miko Njoli oyo abotela Miko Njoli mwana ya kitoko makasi ya mwasi oyo abengi Mik la Njoli la Njolibilité. Merci na Fatou Claude pour Paris. Ndeko moko tokomi na suka ndeko Serge mot de la fin na yo mpe mwa kelke mbote na bato oyo to mosusu bazolanda yo na Luanda na ndenge lelo oye yo moko ozali molandi monene ya émission Variété Kinshasa depuis Luanda. Mot de la fin na yo ekoki kozala nini na mwa bambote na bato baye? Mot de fin na ngai eza kaka ke congolais linga mboka na yo mpo mboka echange. Zala vrai nde elobaka prophète Denis Lessi aza vrai. Bato bamoni mpe mabe bon eza makambo na ye mais alobaka aza vrai. L'homme de pétage. L'homme de pétage. Aza très vrai bato bamoni mabe. Congolais ezala vrai mpo mboka eke liboso. Je salue vraiment mon médecin, le médecin directeur de Sainte-Chaîne. Sainte-Chaîne, les hôpitaux ba chinois eza na première rue, le médecin directeur, mais c'est Pascal Muyambo. Je te salue, coup de chapeau. Je salue aussi ma très belle na kombo te, là où elle est, ayoki déjà likambo oyo na bwaki yo na bambote, trop de bisous. Et je dis aussi à peuple congolais kowelisaka mboka bapaya te, mpo bandeko no baza libanda misusu mpe baza ebele bazosouffrir yo oyebi te. Okanisaka te mosusu abimi Kinshasa abongi, ebele baza kuna libanda bazonyokwama. Zala vrai mpo Congo eke liboso. Je salue mon ami Francis oyo ya espace Tokos aolanda ngai. Je salue José le responsable ya Tokos, espace Tokos na Kauka baolanda ngai vraiment. Na mbote ebele ya bato balandi biso na libanda, na Angola, na Brésil, partout dans le monde, na France, je vous salue. Merci na bino tout, na bato mpe oyo bazali na Luanda balandaka toujours émission oyo Baréalité Kinshasa. Merci na Maître Lidobi d'Afrique oyo azali na Luanda. Merci na Maître Hendrik Mbemba Valneto oyo bino nyonso boyebi. Merci na Champion Gauche, merci na Maître Tazose, merci na bino tout boleki ebele mpe na Luanda kuna. Merci na Chico Ewolo, bozali ebele na Luanda, toyembeli bino moko babengaka ye mannequin de l'éternel, mannequin de l'éternel na kombo ya artiste comédien, aza mpe artiste comédien, chroniqueur, responsable ya Serge Kakonde TV, pasteur, aza lisusu responsable ya Serge Kakonde TV. Donc site na ye eza na YouTube, je crois. Eza na YouTube, Serge Kakonde TV. So obeti kaka na YouTube Serge Kakonde TV, omoni baémission na nga, bagag ya théâtre oyo nasalaka ya éducatif. Je donne de l'éducation, j'essaie d'éduquer la masse. Merci na bino nyonso ndenge bolanda Serge Kakonde TV na émission oyo. Toza mpe parti, tokopesa ye abwakela bino moko kuna na chaîne na ye ya télévision oyo abengi wana Serge Kakonde TV sur YouTube. Merci na Pati Tumbu oyo azali komonter image oyo avec impact na idéologie oyo azoluka mwa épice, mwa ndembi ya tia tia tie abayola alambi bato bawaki mwa ntunga bien. Oyo ozali kolanda biso partout, bozwa temps bos'abonner ebele ebele na chaîne na bino Canal Kin Télévision. Merci na chef direct na ngai Guy Poutou. Merci na le grand coach Ndeko Zulu oyo azocoacher coacher toujours Miko Njoli asala émission na ye na bilengi nyonso oyo bolingaka baréalité ya Kinshasa. Ngai na bino tokabwani, mais makambo esili te, otuna esili te mpo wani badiaspora ero baodistraire biso. Oyo aye alobi bosolo, oyo aye alobi lokuta. Nayebaki na nga na suku bobeta biso. Oyo aye abongisi. Totala nano ndenge nini baréalité ya Kinshasa eyekende, mais tokolemba bango te. Toyambela bino tour badiaspora ebele oyo bazoya na ville province ya Kinshasa po tobeta masolo oyo ezoleka ya ville ya Kinshasa mpe na bisika oyo ozali kouta. Numero na biso yango wana ezali plus 243 89 55 73 299, 89 73 299. Donc obandika na plus 243 89 55 73 299 wana. Bamessage, makambo tu bokotindela biso, tokozwa. Soki bokosenga soki toyamba ye, bamessage oyo bokotinda, totangela ye yango awa na plateau nde toyambi ye boye. Bokozwa baresultat wana nyonso na oyo bokosenga biso. Ngai na bino tokabwani, tokutani mikolo mizali koya. Bye.